Je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe, kaka ndenge na biso tosolaka mikolo nyonso, émission ya biso Nous voulons savoir, émission erataka jamais, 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 ata mokolo moko na bandako na bino. Mpo na nini na ba jamais? Parce que bino botinda ngai naloba mpo na catch congolais. Ai, naboyi na ngai bacatcheurs nyonso basangana de gauche à droite, babeta ngai fimbo, nakufa, nayela moko fide bongo, bino boseka ngai, bokunda ngai na cercueil ya mwana 2 ans. Mpo na nini cercueil ya mwana 2 ans? Pamba te ngai champion local nazala na molai te, naza mokusa makasi lokola bana ya 2 ans. Bandeko, ai, kolanda ngai navanda boye, nakoloba te liboso na banda émission, napesa mwa mbote na basungaka champion local na mwa eloko esala zuwa te, kaka ndenge ezalaka mikolo nyonso. Mingimingi nalobi ve nanga Prosper Bakine, mwana Dalasi ya ntongo makasi mpe Prosper Bakine. Ai, mpe Prosper Bakine, lobi tel père telle fille, Chanel Bakine, Chanel Bakine. Kasi nalobi Brinet Lonzoka Mbo, moninga propre ya Mélanie, ai, babini wenene miyele. Kasi nalobi boye, Chata Kilombe, mwana États-Unis ya ntongo. Mpe nabosani te koloba vraiment bien Erik Tola, mokonzi Erik Tola. Ai, nabwaka yo, nabwaka yo, président Lofudu. Nalobi boye, biso tu batetela, bangala, bamongo, bakongo, pourquoi pas, biso nyonso na nsima ya président Abdon Etina, président Abdon Etina, moto ya bato. Moto apesaka na gauche droite emona te. Na bande émission na ngai ozala koloba yo champion local, boka mabanga ebele, champion local boye. Na bande émission mabanga mosusu na nsima na ye wapi. Mbala oyo lelo nazongi kota ntango boyebi ke nabai ke naosala meli melo na ye nao na ntango nazonga banda makambo yango ebandaki ti lelo tozotuna suti te. Kasi yango bomoni mpe naotiaka yango na TV, yango na TV po toclôturer, po toclôturer. Toclôturer ndenge nini? Toclôturer soki tolingi toyeba bamonoko batiaka basisango banani. Champion Bidibidi, champion de Tshangu, style technique. Ai, champion Bidibidi, mbote. Mbote na yo, champion local. Ah, champion Bidibidi, ako munoko naremaki koko munoko loko oganyaki munoko ye makasi me nayebi te ndeni santé pa banda kobundana oyaka esu plateau te. Ouais, santé sikoyo ça va, mais déranger mwa moke. Mais sikoyo ça va, Nzambe asungaka même. Lelo namoni oye na maître pembeni na yo, maître. Aza na maître chinois. Ondire okobanga liwanze na dojo na ngai. Ondire okobanga liwanza lokola okoki kokotela liwanza mpo motambaka na bato. Motu babangaka esi babeti ye, motu nabeti nabanga ye ndako mobanga nga mposi nabetaki deux fois, deux fois. Obeti deux fois? Nabeti deux fois. Te. Nabeta na Petro Congo, nabeti na municipal. Yo mwana te, moto abunda, bato bakoza ici c'est Tshangu. Nini lisusu? O baokotela yo, o baokotela yo. Ye kutu botala koma ngobia, ye kutu nde liyebo wana ya la police aye kobeta nga na se esenga komona quartier mosusu. Public oyo wapi? Public ya ngai. Kaka bunda boye, okobunda. Mokolo Ntango c'est moi. Azobanga bakoya kokosangelela. Abanga te, azalaki vraiment à l'aise, aboyaki même présentation ya baarbitre, aboyaki, azalaka à l'aise. Nga je m'attendais okobunda komba, aye aprésente ndenge tosololaki boye, namona moto aye mbala moko aokipe ata arbitrage te, mbala moko amata, bouscule arbitre likofi. Nga mpe nakotine lokola azalaki na pre, nakotine mbala moko. Mais on dirait bokenda ye un jour po akobeta ye kuna na émission na ngai, boyaka de ere mpe ekomi ere ye mpe boya obunda, ye mpe aye de. Mais on dirait bokenda kaka nini, ye mpo akenda na trucage, ye mpe akenda mwa trucage. Mais quand même na gagné. Ah, mais yo moto gagné, mais ah, na ici c'est Tshangu, na ici c'est Tshangu, mama nanga kuna azali na caméra boye, naobanga ici c'est Tshangu, ata yo moko maître. Ntango eza ndako na ngai, mabele na ngai, donc ngai motu nagagnaki, naza na champion titre ya Ntango. So maître, to bato oyo bate oganyaki na yo, oui, oganye. Mais soki sikoyo lelo moto abimi abi te lokola ye po aye azoréclame heure nyonso kaka non, eza mpo ezali na mabele na ye, eza mpo ezalaki na mabele na ye te, moto abi atia komba wana na terrain neutre, atia mwa paquet. Bon, wana mpena lokuta mabe wana. Président G Refa ayoka makambo oyo. Wana ezalaki makambo ya epai na nga, mais ye nde akoprovoquer nga, nabetaki ye. Soki président Gérard batia yango bien, motu mo abimi quelque part bien, ya Fredi Ngoma batiela biso quelque part terrain neutre, nati lobi lobi na ozala na Kankokolo. Oh. Lobi oyo ozalaka ngo? Lobi ngai Bilibili nazala na Kankokolo. Obunda na Liwanzo to na motu mosusu? Boliwanda esi nabeti ye. Ada Liwanzo longwe. Esi alongwe. Olongwe. Nakende kotala nani oyo akose mesurer na nga, aza sous frappe. Ah, elongo na ketala yango. Yo bino bakati ezalaka naobeta naobeta bino jamais. Nayebi te, bachampion baza ebele, bachampion baza ebele, mais nayebi bino nyonso boza wana, bafani na nga, bomona ebundeli na eyeli na nga, différence ezali. Mbala okata olongwe ntango oleki Moamba. Okendaka. Ofuna. Nakozala kaka kokolo lobi. Tala distance akei ntina Funa. Mpo nayoka sango ya lopango wana, bato bapolaka kaka, nga mpe na okende ta so na bapola. Donc oke omesurer lupango. Maître Chaka Mbala aza kuna, obosana teke Maître Chaka Mbala. Bidisiko na ozoya. DT Turbo aza kuna. Na ngai oyo te na oya kuna, natiki Tiangu po baza baraison. De Bastro aza kuna. Kuta eloko te. Oyeba De Bastro eloko te? De Bastro eloko te. Ayebi De Bastro eloko te. Ozala la meilleur technicien. Ngai. Ya nini ate ya Tiangu ya Funa te? Ngai meilleur technicien ya ville ya Kinshasa. Ayo so ya ville ya Kinshasa. Ah. Mpona abeta animal kala te. Yo koto osimbaka nde ota baproblème, gouverneur de la ville. Bon, félicitations na RTGR, félicitations na yo, malgré bango otika na nga na banda. Mais RTGR abeta biloko moyibe bampuni. Babeti ye. Babeti RTGR lokwa moyibe bampuni. Nayebi te, mais nga namoni RTGR azalaki na soutien te. RTGA azali na soutien te, malgré babeti ye, mais félicitations quand même. Ezalaki nde komba na nga, mais longo oboyaki koya, félicitation kaka. Oh, ezalaki nango nde komba na yo, yo ye aweleli ya yo obunda, yango abetami. Bon, eza bongo. Ah, animal nazola elebe na banzala, natindeli na bavideo na banini, naosalela ye. Bon. Aobango oloba. Prophète Jambalo, bokota makambo oyo. Prophète Jambalo, prophète Jambalo, babikota makambo. Ya Viki Mashiko, bokota makambo oyo, po awa déjà ngai so moto aoloba te, balobaka ngai nayokaka. Koya mpe ngai nakoya, eza mabe. Mwa mwana anda koloba oyo super aigle, anda kolobaloba te, bandaka na gangela na ese kaka na ese, naza niveau na yo te, tala nde na osala Liwanza ese aloba. Sikoyo oyebi eloko elekela ntango olobika basuper aigle, totonga ye nano. Oyebi ke Liwanza lobawa super aigle na kobeta super aigle, Liwanza akangisa ye monoko, aza be abitangela ngai trois meilleurs combat na yo. Siko taka Liwanza moto anda okangisa ye monoko, so jour ayaki epa na yo, ozwi na moto anda okangisa ye monoko, ye moko atali kaka babi awa pardon. Amoni wana niveau na ye te, wana niveau na ye te. Ngai na wavise bamindele, longa na wavise. Mindele lisusu. Mindele baya. Me mindele mo bazoya ana okaisanga bamindele so batie yo vraiment boye yo. Moko akobukaka loboko lokola Liwanza, akenda yango. Ebele esanga susi Liwanza. Nabukaki ete poko munoko eleki. Mais apparemment nde Liwanza abetaki yo fort. Abetaka na lede liyebo po liyebo ayedaki ye na se. Nayebi te, toke non, naye tochange biso ya Liwanza po yango nde nayelaki base, mais totuna nao sécurité, sécurité oye na ye oyo mosala nini? Naza sécurité te, élève na ngai, place maître azali fo azala maître chinois. Papa pe yebisa na kombo na yo moko, yebisa na kombo na. Bonjour, merci pour la parole. Ngai maître chinois, élève ya maître Bidi Bidi. Yo maître chinois, oui, toyebi ke maître chinois, maître chinois, ntango otala champion Bilibili ndenge azocréer baproblème na bato, ake osimba na champion animal de Kinshasa, yo moko osentir te ke wana baproblème aolu? Ye moko azali ntango bila animal de Kinshasa, yaza de nini? Seke akomi mondial. Katu de Chango. Yakomi déjà mondial. Katu de Chango. De Chango te, zobima zokende, olobi tobeti, olobi tobeti. Ya bino bokenda bolobi obeti, okanisi mpe nde bolobi na animal mpe bobeta ye. C'est la fin justifie moyen, suka nde vérité ya makambo. Yebisa na animal likambo. Maître animal, prépara, tozoya, tozoya, suka nde vérité ya makambo. Suka nde vérité ya makambo. Nayebi te, tozati na question mosusu mpona na yo ozonga kote oyo. Lelo champion na yo Bidibidi aza na komba na kan kokolo, alobi aoki kometa. Chance nini ozopesa ye to chance nini ozopesa bato babunda na ye? Chance na kopesa champion ezalaka ke bato kende visite, mpo azoya yango visite, azobe yango visite ekotala nani akokoka, nani akoki kokoka na place ya champion Bidibidi. Soki akozala nde nandimi te, mais tokotalaka wana. Merci. Merci beaucoup. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Naloba to naloba te, wana baproblème baolukela champion Bilibili. Champion Bilibili, okoki kobunda lobi komba. Laka biso message moko na bafani tu oyo bakoaccompagner yo mpe oyo bakozela batala yango na bilili, mpona soki olaki yango nde biso tokotala bilili. Soki équipe bikola, tokosekaka nde tosekaka baninga avu. Bafani nanga tu, na décevaka bino te. Oyo Bilibili, boyebi ndenge tomarchaka entre ngai na bino. So nalobi réussite, réussite. Donc kopolola eza mwa mpasi mpo nazalaka trop si na ngai. Nayebi ke ba DT Tyson, DT na nga motema, ayeba format élève mpena très calme. Donc nga so na bi nakobeta, nakobeta. Na salue mpe DT Dingis na mosika, DT Panter. Bato bakotelaka yo. Te, bato baforme nga mpo nga atosaka mibakolo. Nasala émission na Siboliti awa, champion du Congo, koko na nga. Abenira yo. Oui, yango wana ozomona makambo yoki ya liboso. Yango ozobeta baliwanza. Wana kutu longole na kauda abetami. Donc liwanza yo te. Nasala émission na Siboliti, koko na nga. Nakenda présenter ceinture, apambolanga na miso ya bato nyonso. Yango soki omonake bamisusu mingi na ntango bakatia na ntango babanga, omona nakomi koaffronter na nga libanda, parce ya ntango baomona tozalaka na bango, donc bayebi nanga, bayebi déjà ke façon nini nafashaka. So na ye na ring, omona komaka misatu ya mo technique emati, omona moto oyo bien te, totika avana avande kaka na ceinture, asala oyo alingi. Ah te, tika makambo wana. Oui. Parce natali bato bacommando bazali, natali bato. Yo yoka bango baloba so. Commando. Nabeti so trois fois, yoka baloba so. Commando. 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 Avant nabeta Golbert, bandai na commando ka le même jour. Obeti commando le même jour, obeti mpe su Golbert. Obike jubo banda kuna na nini, na tero oyo. Municipal. Na municipal, namoni Golbert abatami. Azomona abi mwana ngo nde oyo nana abenga mwana, me tala technique ezobima wana. Abatami. Yango wana. Nayebi te, a ngai bon, naa mingi ya koloba te. Émission oyo toyaki totuna kaka question, parce que batiaki mwa monoko, balobelaki biso na baTV ke tokobunda, tokobunda. So lelo osilisi na liwanza, siko ozolaka biso nani lisu? Parce que badéfis ezalaki ebele ya liwanza nde obaki otiela ye na mbongo, na camion, na mwasi otie, me atotami. So ongi oyamba esu défi ya nani? Parce que badéfis ezalaki. Pour le moment, nga namoni défi mpena oyo atelemeli nga te, me ngai bayika kobwaka bapapier ntango bamoni kaka ya liwanza. Bakimi. Donc yango moni nayesi bino ke lobi na kozala na camp kokolo, natala. Oki oluka badéfis mosusu. Natala yasa bango ke baceinture oyo bolanda kowelela wana, badéfis ya kilo yango naza nango ya monene oyo mpena soki ozwi yango boye, bato nyonso ata na mosika omona champion wana azoya. Tala, et puis yayo ezalaka kilo. Yanga na lipasa, champion lipasa, bambote place ozali wana mpena, ndeko na ngai, bambote place ozali. Likakin, Likakin mobimba bino mbote. Donc nayebi te kobanda président nani, c'est qui encore le nom, président na ngai nalingaka mingi ya Likakin. Nazwi badete Tyson, nazwi boza tellement ebele. Ebele. Bo en grosso modo aza na besoin ceinture wana ezalaka de ntango te, ekóma na kini mobimba. Ata bozwi quartier moko libanda, bopesi ye, babeti ye, bopesi ye, babeti ye. Yango wana zombidikisangani, domidekisangani, makambo olobaki yango wana. Makambo olobaki yango wana. Message ya suka, tochite na émission na biso. Message ya suka eza nakoyebisa yango na Zombi de Kibambi. Bambote na place ozali, bon guérison. DT Panthère mpe ba bon guérison. Zombi de Kibambi, makambo olobaki yango ebandi. Obandi okatisa na bafrontière. Makambo olobaki yango ebandi. Nabandi soki okoya malemi malemi. Naza na besoin na affronter bato oyo olobaki oza na bakatia oyo obimisela nga na okwea. Oh. Zombi de Kibambi. Abaki aza bakatia babimisela okwea. Technique eza lupango na nga. Donc nakoya ngai oyo naya lobi na Kankokolo, mambo ezala bien. Nazala nga kaka simple, nga kaka simple. Mais oyo atiaka mosapike ye wana, nga mpe nayebi nake na ring. Yo oza prêt? Ngai naza wana quartier moko te obanga ofandaka. Naza ye. Tina ramo mopepe champion de Kinshasa, bambote na yo yango wana, bacourage ya koma kobunda. Toya toujours na nsima na yo, toyebi ke ba victoire ekolanda yo. Donc yo oza mwana Ntango, kotela bato ya Ntango ko olandaka bato bana basenzi. Nazalaka nsima ba meilleur mpona koma meilleur un jour. Olokotela bato yo mpenza. Ngai nalobango ata na TV, ata botieli ngai jibik na komba, ye alobaka betaka te nde nayokaka selon interprétation. Ezela jibik oyo wapi? Jibik na ya nini? Tanga kotanga champion Katanga te, mpona champion jibik omekaka na ye te. Jibik nazoloba. Komekaka na jibik te. Nayebi ke nabundaka na Postolo avant kufa une fois, mais na banda koyoka sola jibik. Yo na mutu moko asola mutu mosusu. Mutu wana aza kote oyo, akoya, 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 ntina sisa bakomba ayaka te. Mais ntina ne oyo nakomi oyo boye, Postolo esi akufa, mwana naye bakoma kobunda kuna na boye na bato babe mwa mingi. Konga asala ndo asala mingi ba voyage, mais naye kopase base nde siko na kini. Alors yango nazo promettre bafan na baprésident, c'est exagéré soki botieli nga jibik force de frappe oyo alobaka nango na abundi te. Akutani na bato. Na akutani te. Ayokuta mpe na waya pena nakosepe na fédération bameka na kokitisa ye na Kine. Bakonzi ya fédération, pardon, bainvite biso bacatcheur wana esika bachine ramo bakendaki, baya nanu toyokana mpe basolo mpe okondima. So obeti nga, pourquoi mpe nakumisa yo? Nakumisa yo mpa nakuza si boye ti pani papa na ngai, koko na ngai lisusu mpo nakumisa bango, fo abeta nga. Papisi boyi beta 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 yo, olemba mabele, ye ku mabele te, alembisa bato nzete. Naza koko na nga, c'est normal, mais na komba ya bandimaka motu te. Komba eza komba, komba eza komba vraiment. Quelque mbote, tochite na émission, maître. Ok, na ngai doucement. Mwa mbote moke moke, parce que namoni kotoko mokita eza nango télévision. Bambote mingi na mama bana na ngai. Grand prêtre mère. Grand prêtre mère, ngai abala na ngai. Et puis bomona liboko na mokoto babiso nde na mokoto ekoti te. Estelle Beya, napesi petite sœur na ye depuis France, Jetou Beya bambote, Mifi Beya bambote na yo place ozali. Na mwasi na ngai ya semeki na wana. Non. Oyo azalaka na nini na Pascal na beka te. Na Pascal. Na beka te. Ah, Sarah bambote place ozali. Sharon. Sharon, voilà, Sharon. Sharon, Sharon bambote na yo place ozali. Donc sombo libobo. Libobo ya basombo. La bouche autorisée. Sombo libobo bambote na yo place ozali. Champion Mazo Mazo Sifa champion bambote place ozali. Yo mo confirmé. 1 2 3 4 5 6. Six fois champion. Bonga mona 5 te, namoni kaka moko, mais apesi kaka bambote. Ah, six fois champion. Ye bon, bape babenga mutu bongo. Six fois champion. Sala mutu ndenge mibenga, tana mibenga bidi bidi. Ese yo ba Mpona nini bidi bidi? Six fois champion, Mazo Mazo. Kane yo mo. Champion Magelo, courage. Mais bakokutana na bagarre, mais courage. Bambote na place ozali. Donc litakini mobimba. Groupe les amis des quatre Congolais. Bambote na bino nyonso place bozali. Quelque mbote papa, oyo omona nde na union. Pesi mbote na espace oyo tozali nanu ya Dodan. Espace Dodan, ambassade de l'ambiance. Espace Dodan, ambassade de l'ambiance. Bato ya kokima dimba. Notre président qui nous soutient. Mbote ebele na mama Gracia Kalambayi, mama ya Fofo Mulo, Light Mulo. Omoni champion bilibili te. Tozokende kaka ti liboso. Mbote na bami na nga Leeds Catch boxe anglaise. Merci vraiment. Koko ya Nzambe. Ai, nakomi na suka ya émission na nga bandeko. Nakokata boye te sans natanga liste na ngai ya mabanga. Est-ce kombo na yo ekomamaki awa? Nayebi te soki kombo ya nani ekomamaki, mais namoni ya vieux Prosper Bakine, mwana Dallas ya tongo, vieux Prosper Bakine, famille Bakine mobimba, hein? Boza tellement ebele na kuna na États-Unis, boza tellement ebele kuna na Brésil, boza ebele pe awa na Kini, famille Bakine mobimba ya bino yango oyo pe nabosa te koba bongo Chanel Bakine, mwasi ya mbiji. Aïe, tel père, tel fille, Chanel Bakine, Winette Lonzoka pe nabosa te koloba bongo président Abdon Etina, président Abdon Etina. Yawa yango vraiment, Shadraki Ilombe, Shadraki Ilombe, mon colonel Baramoto, mon père, mon colonel Baramoto, motema ya mama Ruth Baramoto. Bongo nalobi vraiment, viens nanga Rubens Belengele, Rubens Belengele yango oyo. Pe na bozo te kobwaka bongo Edi Mbangi Mayengele, colonel Edi Mbangi Mayengele, motema ya mama Emma, yayo pe yango oyo. Papa Lazare kuna na société civile kuna na Maluku, Papa Lazare yayo yango oyo. Papa Lazare motema ya mama Cécile, motema ya mama Cécile, nayebi te naloba nini. Papa Lazare yayo yango wana mpenza, naloba te, naloba te, nalobi Abe Semence na Maluku, na peso pe mbote kotoza po ya titi, kasi nabwaki bureau technique na nga mobimba lokola koloba. Maître Vandam, Maître Vandam Bangula, Force One, Force One, donc yango oyo azalaka na Force One, Stormman du Congo, Maître Vandam. Nani change Maître Charles Showman. Ah, Maître Charles, ba mbote na père place ozali. Ka père nayebi toza ana kini. Nayebi ya tokutana ka Maître Charles Showman. Nabwaki mon pasteur Brondo Malika, mon berger Etienne Boko Polo. Mama Lili Bwele kasi po titre kuna na révélation. Eh, nabosani kobwaka bongo mama Charles Leke, Charles Leke kasi na nsima ya kamera nazalaka na bango tellement ebele, mais lelo naza na motu te. Nabwaki Jonas Maza Wel Joyo Yozike, Benjamin Mosi Boni, ingénieur Didier Mosi Boni, Yann Omoyi mwana 12 ans na bangenge ya mikolo, kasi nabwaki Modete Papi Fala, ai Gika N Watash de la presse congolaise, kasi nalobi boye soki nabwaki yo te, soki osololaki kilo makasi na chateau lokale, famille eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, bana tu ya Chango, bana tu ya Moamba Lukunga Funa, en grosso modo Belamine Kamba motema ya.